Chefi ya dila dio muzulu. Kombo ya tata mwana pe tata mulimu santu kombonga mako kito kata program na biso leto benga mama mama to tata mke ya zimbo ya kwa maji na mungu ya milo ali kaka ya kupisa kusundi kwa kati pausu si lwanzambi ukanti la moki mwana kame si lwanzambi si lwanzambi Katila, mon qui m'en a gagné, et la messe salue qui a mouta ta vie. Si loin ta vie, ou Katila, mon qui m'en a gagné, et la messe salue qui a mouta ta vie. Tout ça dit la salue qui a dormi mon qui est le cas. Na komba tata ya mwana pe tata mulimo sandu. Ya wenja mena biso, tokumisi yo, tokumisi monena yo, pambate, bonungoneza limonena, sobat na masumu. Papa simogi mwankia ngani, topesio merci. Yo bateli biso, butu mobimba. Yo bateli biso, kobanda le 1er janvier, nandeki tokomi na mokomo alelo ya le 2 juillet. Dat oyo zali dat monene na biso bakimbangiste. Na tango na mboka kamba luselemu lulu monene zali kuna. Oto zali kokanza mama kinzembo, mama kipavita. Pe mokolango yo pesi. Feti monene na bana no bakole. Pe osangisi ya ngola. Bayombe nyosu. Tata simo kimbangi angani. Tolo banini to sengani na yonza mena biso zain koyeba. Papa tozole la paye na yo pesa biso kimia. Semaine o to sisi on a passé. Mobulu partout tozali kotambola na nzela na kokeba keba to kokoma to kokoma te. Me yonza mena bolingo pe anguya nyonso suko komisa so mokolo malelo. To yo pesa yo merci pe mokolo e pesa mela yo to kumisa yonza mena biso. Tata zozali komitika na maboko na yo, kotika biso te salisa biso. Tolanda oyo nzambe zozali kosenga kati na biso. Pamba te soki tosali au contraire kozala na biso pasi. Tomoni mokili eseni ngani tokokimela wapi, tokokende wapi. Soki na yo nzambe tata molimo santu te. Yango tata na biso tokomi na kati na esika oyo. Na bandeko baza na banzela, batransport, nzela nyonso eza na pasi. Menelike na onzambe tata ndenge okomisi biso bandeko pe baza na banzela okomisa bango lokola. Papa selo ya ponami na mokolo malelo ya kolesa biso papa kotala bomoto na ete. Akokota zama moko monene yo simba ekotisa ye pe obimisa ye. Kanisela epar na yo pesa ye lisusu mokolo koyapesa susu mata ya koleka. Biso pe tokoyoko yango tobomba tosalela po tokotuna ma mokolo masuka. Misu na soma toyi na biso na mboka kamba ya Luselemi.
Oye lingyon zambe tata mulu mo santu ya ngwe sela mape mwana katina mokili. Kimi na mama na biso, batata ba mama konsulti kubana maboko na yo, mama mulu mulu beli na biso togo senga apayi na yo. Po ete yo senga la biso na tata simo kimbango po ete ya biso apso indipana spirituel. Manso to tiki na maboko na yo na musalani yo soko zanango. Mama na biso pe togo zanaye longo to tiki program niyon su maboko na yo. Oto zanyi ko senga tika ete yon zambe ya nguya no suwa bolungon. Osa li sabiso bongsa son lengi ezali bolingo na yo, na ebandeli ya program pe bosuk si to tiki na maboko na yo, na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santu. Amen. O kombo ya tata mwana pe tata mulimo santu. Tukozwa mokanda na biso ya bomoi, tanga na nzembo, comme d'habitude. Tozwi na nzembo, na chapitre 37. Tu retournes dans le verset 29, après tu sautes dans 31 et 34. Ce qui te suit est Angeli et Zaliboué, fils du Saint-Esprit. Amen. Tu le quittes dans le premier tour de chant. Thank you.
applaudissons Seigneur, le roi de l'éternité, qui accueille les élus et un jour au paradis. Thank you.
chapitre 20, verset 1 tina 17. Texte du jour, Nabiso Tosu Yangon Matthieu. Dans chapitre 5, Tokozoa, verset 11 à 12. Conclusion, Nabiso Tosu Yangon Kakana Matthieu, dans chapitre 5, toujours dans verset 3. Tobondela. Au combo ya tata, moana, petata mulimo sante. Nzambe papa qui solokele, nzambe papa dialungana, nzambe papa dengenda mutima, namoko papa simo yumba ukiangani. Kolo totondi, tokumisio na tango yo, pamba toza bolingo. Solo na maona yo, bombi biso, utamposo mobimba po komisi biso susunile koyo. Tosangani nesika oyo na kombo na yo, lelo ezali mokolo ahinga, ezali mokolo na yo. Ngai nde na ponami nesika oyo nazali obele moto. Depuis la nuit des temps, yo osale la ranabato. Nde ngai nde na ponami po ete na lesa bana na yo, na mikokite. Yango na nzambe na nga na bengi yo. Yako tele mila na makolo na ngai po lobela na moloko na ngai. Oye ko bima kati na monoko na ngai, ezala ya ngai te kasi ezala ya yo. Pamba te yo lobi ete mwana na moto akobika kaka na kwanga te kasi akobika na oyo ekobima kati na monoko na yo tata nzambe. Ya mwana lelo tata nzambe tobengi yo salela biso posa na yo po ete tozonga na ndako pamba te oyo tokoyoka awa ebota mbuma kati na mitema na biso pamba te tokozula yango mbano na suka molongo na komona tata mwana mpe tata molimo sante. Amen. Okomba tata mwana pe tata molimo santu. Totangaki na psaume. Na psaume totangaki balobi na biso ya liboso babi na biso les justes posséderont la terre. Soit les justes posséderont les pays et ils demeureront à jamais. Siko et pa etozali to sengeli komi tu na juste azali nani to ndenge nini kozala juste mena kanti siki totali ba réponse to zui yango biso nyonso pamba te tozali bandimi juste azali moto azali kotambola ndenge tata nzambe azali kolinga to ndenge tata nzambe azali kosenga. Quand on soute au loba, et bon, ba koufi. Tu es tata si mugimba moutamba yaki, a sekusagi batu. Mais a sekusi batu, na échelle mogo ya mouke, pour n'a prouver na mokilike, a kokipe ko sala yango na échelle ya mounene. Tokamata, mokanda ya tata nzambe. Tokotanga yango na 1 Thessalonique na chapitre 4 tokotoa verset 13 tina 17. Tokotanga etangele ezali boye. Nous ne voulons pas frère que vous soyez dans l'ignorance au sujet de ceux qui sont décédés afin que vous ne vous affligez pas comme les autres qui n'ont point d'espérance. Car si nous croyons que Jésus est mort qu'il est ressuscité, croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus et avec lui ceux qui sont décédés. Voici en effet ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur. Nous les vivants, restons pour l'avènement du Seigneur. Nous ne devancerons pas ceux qui sont décédés, car le Seigneur lui-même a un signal donné à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu descendra du ciel et les morts en Christ ressusciteront premièrement, ensuite nous les vivants qui serons restés. Nous serons tous ensemble élevés avec eux sur le nuée à la rencontre du Seigneur dans les airs. Et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. Tata, maman, ndenge to yutu tanga, ndenge psoma otu komoni sabiso. Que ya solo
ba eba bengami ba juste nde bangonde bakozala na possession ya mokili pamba te kati na mokanda ya tata nzambe meme balobi malgré tout nyonso tozali komona terre ekozala détruite même nyonso toyokaka o ba ba arme nucléaire onini nyonso wana ezali maloba ya pamba pamba te biso tozali na confiance na maloba ya tata nzambe oyo alobi ete mabele ekobeba te to terre ekozala détruite lokola terre ekozala détruite biso tolingi kosalela tata nzambe malamu tosalela ye na solo pamba te biso tokosalela tata nzambe tokozala beritie ya mabele oyo alors tomituna eske biso tozali kotambola ndenge tata nzambe azali kosenga biso to tozali kotambola ndenge wana te soki tozali kotambola ndenge wana te nde lelo banda lelo banda mpe ntango oyo tomeka kobongwana totambola ndenge tata nzambe azosenga biso po ete tozala beritie oyo tata nzambe azali koproclame na kati na mokanda ya bomoi tokoseternize mingi te na kati ya mokanda ya psaume toleki na mibeko batata bamama mibeko na lingomba toyebi totangaka yango mikolo nyonso mpe na bacirconstance nyonso mibeko zomi oyo batikelaki biso ezali mpona bomengo na biso ndenge tokolobaka le plus beau cadeau oyo tata nzambe apesa biso ezali mibeko nga nalobaka soki ozali kotambola na mibeko yo moko kose sentir ke ozali pepele deja soki oza kotambola kati na mibeko okozala na problème ni na mutu ni na tata nzambe ni na leta donc okozala pepele kati na bomoi na yo e ekobakisa lisusu mibeko ya lingomba mibeko epesameli biso mpona nini toyebi ntina mibeko epesameli biso bakoko na biso ya liboso babebisaka yango ekataka relation spirituelle entre bakoko na biso na tata nzambe tata nzambe ntango bana ya israele bazali kokota na mboka elaka apesi bango mibeko wana lelo bana lelo tozolobela lisusu bana ya israele te lelo tozolobela biso oyo tofandi bisika oyo papa ayebisaki biso bana ya israele mboka elaka batambolaki babandaki kokende biso mboka elaka tozali kokota yango na molimo donc tosengeli koaplike mibeko na ndenge mpenza nzambe azali kosenga biso ya solo tozali na mokili ya mpasi raison pour laquelle na bacirconstance nyonso tokokutanaka tokotangaka mibeko soki mwa libunga ezalaki omeki kokourajiste mpo na nini mpo tozala pembeni ya tata nzambe nzambe mpe azala pembeni na biso nde ntina bapeselaki biso mibeko yango wana au fur et à mesure tokotambola kati na mibeko oyo zomi te mpe mibeko ya lingombo bacieli biso te tata nzambe akozala mosika na biso donc biso en tant que bandimi toza na obligation ya kotambola kati na mibeko ntango obengai mondimi donc oza na excuse te toza na obligation ya kotambola kati na mibeko mpo soki totambeli kati na mibeko te nde nauti koloba nzambe akozala pembeni na biso te akozala mosika na biso mibeko zomi oyo totangi nyonso ezali important mpe mibeko ya lingomba nyonso ezali important donc toza na mobeko ya kokakola te toza na mobeko ya koloba te o mobeko ya moke to mobeko ya makasi nyonso ezali ndenge moko pamba te soki okweyisi moko okweyisi nyonso oyo etikali donc toza na obligation ya korespecte mibeko nyonso oyo tata nzambe acieli biso
nde na rappel ya mibeko to sali nde yango wana toleki text na biso ya lelo to tangi yango na psaume ndenge to uti kotanga. Mais avant toko ça la commentaire na texte na biso ya psaume na kosenga koreki boyembela biso nzembo boyembaki na premier tour pamba te lelo ezali le 2 juillet biso nyonso toyebi tozali ko fêter fête nini. Mama longi pesa biso morceau moko. Na adage moko elobaka si tu ne sais pas d'où tu viens, sache quand même d'où tu vas.
Biso na lingomba ya tata Simo Kimbangu na kanisi tokufetaka badate. Badate historiko tokufetaka ezali pona ko rappeler biso ba makambo elikaka. Yangwana bakimbangi ste mingi ndenge na uti koloba. Soko yebi epai uti te yeba ka même place ozali ko kende. Biso toyebi mingi oyo toyebi histoire ya lingomba toyebi epai touti oyo bazali kolanda biso yangwana papa kolobaka tango nyonso loba ya kala po loba ya sika toyoki nzembo ya koriki lelo toyebi tozali kofete fete ya bana nkole tata Simo Kimbangu pa banda musala na ye akende komona mfumu mvuti patuna mfumu mvuti toyebi mfumu mvuti soka zalaki nani akende ke pai na ye aye kotuna ye aye kosenga ye permission alobi nkolo yesu apesinga musala est-ce que nakoki kosala mfumu mvuti andimaki mais Papa Simo Kimbangu ayebisaki ye ondimi me musala yango eza musala ya pasi mingi kati na bino bokokangama mpe bokokufa me lokola ayebaki ete mpona kokufa liseko ezali mpona pasi récompense ezali andimaki alobi nandimi kolosala musala yangwana lelo na tango wana batu mingi bakangamaka na kombo ya tata Simo Kimbangu misusu ezalaki bakobeta mbunda soko babeti mbunda soko bamoni obinaka te babi oyo muta Kimbangu ezalaki na mwa makambo ebele babandaki kokangela bato tango wana bakimbangiste bayebanaka mingi mpe bakendeke nkole bazalaka mpe bainonsant balaka mpenza mpe bato moko bakende te me lokola etangamelaka bango bakende bakendeke bakendeke kinkole nde epai bakendeke tata nzambe atikaka bango te ndenge tokoki kotanga na mokanda ya Matie tango ozali kosalela tata nzambe na solo to tango ozali kosala likambo mpona tata nzambe akotika yo te akokende na yo to akosalisa yo akozala na yo esika nyonso yo okozala nde batata na biso ndenge tokoki koyoka bakoko na biso bayaya na biso bamama na biso bakendeke relégation mingi babandaka mpe kobetama bazalaki kozwa persécution ya ndenge na ndenge bango bazwaka persécution physique na morale wana tolobeli batata na biso mpe ndenge toyuti koyi tolobeli bakoko na biso batata na biso mpe bandeko na biso bakendeke ndenge toyuti koyoka yango na kati ya nzembo mpe suwe na biso ezali na pasi oyo bango bamonaki ndenge toyuti koyoka na nzembo akoreki tata nzambe kanisela bango Bible elobi ntango ozali kosalela tata nzambe na solo nzambe akopesa yo mokongo te bango bazwaka persécution physique mpe morale mpo likambo ya tata nzambe elukaka kaka nzela mpe nsima na yango likambo ya tata nzambe eyaki kozwa nzela ekomaki na ntango bankoye basengelaki kozonga lingombe elimi ndenge tofandi biso nyonso awa me eza na question moko tokomi tuna place tozali est-ce que persécution wana oyo bango bazwaka est-ce que lelo persécution eza te na kati ya lingomba
iza mutuna munene tokoyiko tuna pambate na mokanda ya nzambe soki tozwi na Matthieu chapitre 9 non Matthieu chapitre 5 na verset 9 balobi na biso nini. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Et c'est ngona ba o ba lukaka kimia pamba te ko benga mabana na nzambe. Ndeyi na ute ko tuna, est-ce que lelo persécution na kati ya lingombe zate? Ceux qui totali lelope persécution na kati ya lingombe ezali persécution na kati ya ba groupe ezali na kati ya ba chorale ezali mitata nzamba ezali koloba na biso esengo na ba oyo bazali koluka kimia pamba te bango nde bakobenga mabana na nzambe. Bakoko na biso, batata na biso, bayaya na biso bamona ki pasi pona lingomba oyo. Ba memanyi mamboka msika po ete lingomba oyo ebima. Tofanda ndenge tofandi lelo. Lelo ekomi tour na biso tozali na kati na lingomba oyo. Mingi kati na bango pe basila ekokufa. Mingi lelo soki bazongi bakokamwa. Pondenge mundela bandeko eko persécuter bango. Peut-être mingi bandeko ndimate yete lelo biso pe toya na poto. Tofandi na poto to lingomba ya tata Simo Kimbangu. Toza kotela yango na kati na poto. Lelo eza tour na biso ya komema lingomba ya tata Simo Kimbangu. Tozali komemela yango ndenge nini. Ngai nazali komemela yango ndenge nini. Nazali kopesa kimia tonga pe nazali kotia persécution na ndenge na ngai. Po persécution ngai nazali kolobela yi persécution ya fimbo te. To ya relégation te. Persécution morale ozali ko persécuter bandimi tata Simo Kimbangu. Na kati ya koral, na kati ya ba groupe. A tata ba mama lelo soki to fandi ndenge na bi likamba tata nzambe lukaka nzela elukaki nzela ebimi biso tozali ko biso nde tozali ko tozali ko kende na suka na yango me tozali ko kende ndenge nini papa ko loba mikolo nyonso ya otala ke bandelite ya otala a otala rebele suka. En tout cas, lelo naza mulai mingi na mateya na ngai te. Nakosenga na korali ya CPK boyembela biso nzembo na bino boyembaki na premier tour de chant. Après toko clôturer na mateya. Buna salukiame mono ya lusisigi. Bana bamelu tomasi minina. Buya mona voreta wame yifina mene. Idina mono ya vutuka kwa sejame. Salwe kinu sisi ginu tomasima. Kwa mwani saku mwa mwana velela. Munza ya yomba sivo babo babisavu. Yani wena ludi mwana velela. Muna salu kya memono ya lusisidi. Bana bamenu tomasidina. Uya mona voeta kwa meifina mene. Idina mono ya vutuka kwa sedia mene. Salve kilu sisi kilu tomasima. Wa
Et puis totali prédication na bison ndenge bandaki ndenge to tuko lobela bankole bakangami oyo bakangamaka wane zalaki tan na bango bison de tango na biso yango oyo. Ce qui te lingi to zwa récompense au tata Nzambe a bombeli biso ndeto simba musala ya tata Nzambe to ko simba yango ndenge nini na bolingo mibeko pe misala po ce qui na landi lisusu maloba ya papa Simo Kimbangu aloba ki semeno yuti koleka na kangai kaka lika moko aloba ki likambo ya tata Nzambe to tia yango penza kati na mitema na biso ya solo soki to tia yango penza kati na mitema na biso to tia bolingo mibeko misala en pratique nde to komona nkembo ya tata Nzambe soki ndengo wana te moye to mona nkembo ya tata Nzambe zalite yango lelo to uti ko rappeler soki to zalaki mwa libanda to zonga na kati pamba te tata Nzambe azali na posa na biso nyonso posa ya tata Nzambe zalaka biso nyonso ndenge tofandi awa na kati awa tomona nkembo na ye pamba te kadi ya mpemba satan asala mutu te biso nyonso tosalama na tata Nzambe tozali bikelamu na ye nde azali na posa na biso tosalela ye nde tosukisi bongo na komo na tata mwana mpe tata molimo santo totelema tobondela Tobondela. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour.
Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance, la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Santo, Mate, Anabiso ya Mokolo Elelo, Epe Samele Biso Bongo, na papa Selo, Asoloa, Kintombo, Ferdinand. Ye, Atange Libiso Liboso, Katina Banzembo, na psaume chapitre 37, Aleki, na verset 29, Pe 31, à 34. Mibeko ya tangi kati na Exode chapitre 20 verset 1er à 17 pe ba texte de méditation ya kamati yango kati na Matthieu chapitre 5 verset 11 à 12 et conclusion à bendi kati na mokanda ya Matthieu chapitre 5 verset 3. Katina Matea a sali référence na première épître de Paul aux Thessaloniciens, chapitre 4, versets 10 à 14. Et Katina Matthieu, chapitre 5, verset 9. Bisobanso tolandi Matea, tika ete tatanzambe a disposé mite manabiso. Na mayeto yoki toye bakobomba po yesalisa biso na etamboli na biso nde to senga na reverend pasteur di Lobenzi ale kaliboso po na suite a programme. Merci. Na komo ya tata mwana pe tata molimo musato
Maman na biso, maman conseiller direct. Azali na biso et nombo awa na paroisse ya Saint-Denis. Saint-Denis oyé! Saint-Denis oyé! Saint-Denis oyé! Saint-Denis oyé! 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 Binombre, y'a papa Simon Kimbangu, y'a gagné! Donc, bon maman, bon akoyamba, maman Abisso, maman conseillère direct. Maman Marie-Mouille, maman, tellement pas la yon à Kati la Saint-Denis, ma pèse à yon le coucou, papi! Tata Molimo Monsanto. Nakombo ya tata. Ya mwana. Ya Molimo Monsanto. Mama a telemi pona kozwa mbote ya sa divinité.
pesa mbote ya kafu kafu na mokolo ya lelo ya le 2 juillet na nzambe na biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto. Papa, tous animaux à l'opolo, il y a les lots, il y a les 2 juillet 2023. Nana Yebaki, les deux animaux colombes, la banane à l'eau, au Yobanion, pour maquis. Bazala qui persécuté, parce que le colayon Zambo Zalin Zabé, il y a solo et l'eau, il y a mon anaki, mon maquis Toko, il y a moi, il se trouve délicate les singoyo. Toi qui m'a taillé, il y a solo un samedi en aigle. Tous les amis qui ont le bâti, n'avons pas encore de famille à passer. Malgré que depuis 1975, les Ngombe sont plantés en Europe. Tous les amis qui ont le bâti, il y a le samedi là. Mais ce qui est là, ma bonne sinabino papa, oye lingi bino, yango toko senga kande salema. Toyo kipe message. Yo mokonzi ya bule otindeli biso na mwana na yo papetu. Nzambe na ngai. Tolo baka kako ya nzambe salema. Po biso batu tozana makanisa ya bomutu. Oyo bino ba nzambe bozalaka na yango te. E vice versa. Papa merci na souffle de vie. Oyo pesi biso na mokolo mwalelo. Poto sale la yo di susu. Iyaka ko soana bana na yo na zaya kukukate. Boko kisabiso na molimo, pebo fungola biso mato ya molimo. Poete oye toko yo kato bomba peto sale la. Pomo kolo ya suka tozo wako bikisama. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Paris Saint-Denis oye. Oye. Bana misala oye. Oye. Bana bapambwa ma oye. Bana balinga misala oye. Tata molimo santo oye. Tokotosa to tokotosa te. Ba tata na ba mama tamu na biso ya solo. E komi musika. Boye binyo se zali koleka kati na mboka na biso. Mais le cola to zaba na boto si vraiment to chronométré tant na biso petango to ko banda musala batata na ba mama to zala kaka bele na kati ya solo to yoki matei ndenge basili ko lesa biso lelo zali mokolo munene le 2 juillet ya bana nkole ndenge pesama na bango to yebi histoire ya ba koko na biso na pasi bango ba monaki. En commençant par lui-même, Papa Simon Kimbangu. Maman Mouilou, ba Papa Bango Misato, ba Moni Passi, pona likambo oyo. Mais Papa Simon Kimbangu, batika ki ye mokote. 37 000 familles déportées. Oyo, ba sunga ki ba pesa ki ye maboko. Ya solo mokolo mususu, Papa Lobia, maman. So ki na lakisi yo ndenge, batata wana batika mokilio yo, kuna bakende baza esika kitoko. Natina ya musala oyo bango bandimaki, ke papa Simon Kimbangu toko pesa yo maboko. Ya solo totika nina ba papa, biso peto ndimaki toko pesa ye maboko. Lelo tozana papa Simon Kimbangu kiangani, to ndimike toko pesa ye maboko. Eza boete ya? Ba tata na ba mama.
mayeba kote ya kabiso mokolo na mokolo kozala kabele rappel ndenge na kolobela ka yango tango nyonso ezala ka rappel basala kabiso pamba te ezala ke sengo mingi na ba professeur tango ba pesi cours na bana soki ba kosala bac professeur wana moni soki aza titulaire ya classe wana amoni ete bana ya classe na ye sur bon, si quoi, on a habité 30 élèves, mais comme moi j'étais ici au collège, on était 15. Tina, troisième, nous avons 15 élèves. Mais tant que professeur a moni été, on a eu une nuance surtout. On a réussi à Zubac. Et ça, c'est un goté et c'est un goté. D'abord, on a eu mon professeur. Parce que moni été, moussala na ye a salaki. Li foute mon ami. Bate ibiso mingi batatana ba maman. Papa mfumandongo te ibiso pendant plus de 30 ans. Tango 30 ans ekoka ki ya le biazu diplôme. Diplôme ango to monaki ango. Nani monaki ango. Mutute ya. To monaki diplôme ya moté. Kasi alobi azwi diplôme. Nzambe alingi biso mingi. A récupéré biso abwa ki filé. Ya récupération. Balobi to lona, to bokola. Mingi eloba mikati nesikoyo. Nazana mingi akobakisate. Ba tata na ba mama ndenge na kolobela ka yango tango nyonso papa tindi maloba pona misala oyo biso to kolesa mokili ya solo dimanche passé na lobela ki yango tango na yoka ki to kolesa mokili me to kolesa la mokili yango ndenge nini nzoka na kolona wana biso to zali kosala musala na moyi. Menzambe ye moko na butwazo ya kosala. O ya biso bile yeza ya ndenge mususu. Mokili ko yeba yango na tangwe ko ya. Malgré biso moko bakolo likambu to kozala kaka mwana badute. Metozala na dute te batata na ba mama. Tozali ne keke ya tata molimo santo. Quatrième génération. Génération mususu ezali te. Nzambe amoni ete asala na biso aponi yo na ngai. Totambola na solo. Nzambe a regrete te atala batongo ngai na ponaki. Ngai na leli mosala ya pamba na sali na mokili. Toyebi nzembo wana. Batata na ba mama. Toyoki pe ba nzembo leki ya wana esiko yo. Muta kosala ka yebiti na nini ya kosale laka. Pwa yebete na tango ya suka, akoswa eloko ya motuya. Lelo tozali le 2 juillet. Dans quelques jours, toza kokota na le 8 juillet. Biso panso to yebi mokolo yango. Na 1992. Et pourtant tozala ki averti. Ke na tango ko yasu ki tozali lisusu na mokilite ngana ko benga ka yango testament oyo biso bonso to yoka ikoma na biso lokwa recitation bolingo mibeko pe misala biloko misato wana oyo ezana ngo pasite mutu moko azalaki na reputation mabe ayebanaka. Même au colatika qui mokilio yo, papa le bia tata kotisiye. Malgré biso to yeba ki ete, azala ki na makamu ya mabe, me ya kotaki na pose question na papa. Potango occasion zala ki komona na zala ki quand même ko pose question. Na lobi me ya koti ndenge nini puisque to yeba ki ya tambola ki boya tambola ki boyi. Alobili kambo moko ya musala ya salaki. Kado ya pesa ki na nzambe na ye. Yango ne kotisi.
Bana parioye. Tolandi témoignage ya mama oyo. Tozwa kaba crédit. Ah mama tindi biso tozwa ba crédit na lobi bo ete mais volonté oyo tozala kanango ya kozwa ba crédit. Pona nini te pona nzambe na yo? Ozwipe opesi po kombo na yo kake ko mama. Poto sili sana no misala yango. Baza koloba na biso bolingo bolingo. Bolingo ezala ka très difficile. Toko kaka bolingo penza te. Or pour moi c'est la matière la plus facile. Bolingo. Mais pona nini na yina mutu. Nga kutu ndengi to fande na salo na yini mutu te. Na linga kabino nyoso. Mais mususu ba fandi bon moko baza ko yemba na koran. Ba pesa na kambo te te. Tomona kate, tomona kate. Ba tata na ngana ba mama na ngai ba sali ko te ya biso mokolo na mokolo to sali ko soba message oyo ba lota ka bandoto ba sa ko lota oyo ba zwa ka vision mokonza boule pe na kamba tiki biso te na ba message mais est-ce que to sali ko changer kado nini to ko pesa pona le 8 juillet le lope c'est une bonne date oyo to ye Bitumbe kozalawa bitumba ya molimo ya kitoko ya nsinsani. Ngana yaka badato ote. Sibo mwana nga le do na ye na sandeni. Kasi lelo so kito yepo. Tozana bitumba bato yoto bengi les agents de l'ordre. Ngana benga kabango bongo. Boyebi bango? Boyebi bango eh? Pied gauche! Pied gauche! Pied gauche! Sécurité de l'église kimbangiste. Bango balobi, bako bundana lingomba mobimba. Papa Jean-Marie, on dit mais on va baza makasi. Nyo se bona na terrain, mama. Nyo se na terrain. Na na terrain. Sende nyo ye! Bilombe. Oh, tika nan. Na sainte dimanche passé, ba sous-estimé, mama. Basenga paroisse mon bimba to bunda. Mena ye bisabina ma grande surprise. Kaka bato bozo mona na teni ba telemi ba soda oyo. O ba soda bazala ka na mbongo te. Surtout kuta na mboka ah ma waifu teli ya. Heureusement o eza ya molimo eh. Lelo match eza makasi. Papa yebi tozali awa. Lelo. To yeko sala mo sala mo nene pambate. To lona to sala nini? Toko koka to koko kate. Ah nzambe na ngai. Soki nzambe la kisaki biso nyonso eza ko yela biso liboso. Mbele mingi basi bazwi ba credit ata ya ba 200 000. Po apesa na yekaka. Mais lokola to za ko mona te est-ce que vraiment ya solo ndenge baloba kabisa ngwe ko yate ko yate. Tomitu na rato to komitu na rate. Eh, to kitisi bafwa eh. Ah, to bandi pe kala. Bakoko bayoki pasi bake, batata bakeyi, biso pe to bandi ko kende. Nzambe ko sala likambu nanu esalema na mukilite. Batata na ba mama, nanu esalema te me ko salema na tango na biso. Quel privilège. Biso to ko vivre likambo yango, nzambe ko sala. Tondi makete toza na lingomba ya molimo mosanto. Mokolo wane kozala ya ndenge mususu. Toko sepela na banzambe na biso elongo. Nzambe ko sale loko na misale mate. Tomitunaka likambango nini batata na bamama. Totonga na biso. Toza kotonga mokili ya sika. Mokili ko yepa ya yonangai. Yangwa na ndenge tolobi. Lelo to koloba mingi te. Malobeza na ngome le 8 juillet e komi pembeni. To linga kate. Banzambe soki basiliki. Est-ce que za mapambo lipo na biso? Je te ki. Ngai te ngenda na jali komi tuna. Ngai na leli mosala wana nyoso tumawa. To lingi lisusu banzembo wana te.
Parce que banzembo na biso ezalaka inspiré. Ba ange batinde la rabiso yango. Kadoni ni topongisa kitoko pona le 8 juillet. Oyo toko puta na Yerusalemi. Kadoni ni toko mema kuna. Sur 100 brebis, mon coeur et ses garaki, c'est l'homme noir. Bisonne baloukaki, ba récupérer bisolelo. Soto yebi ba secret nyonso ya likolo batata na ba mama likolo yango pesa na ngo musikate Moto mwindu azala kakaka na pasi. Ayaya. Mesiko yo pasi ya mutu mwindu lingi kosila batatana ba mama. Biso toto sakaka maibazali kotinda biso. Si o mwana na ngai ndi melanga oko ka komona kembona na kaka nzo jali komona lelo se pamba biye bijali kozela yo bileki kasi o mwana na ngai ndi melanga oko ka komona kembona na kaka Merci, Jeteki. Batatana ba maman. Compteur à zéro. Moutouso qui a zongi si compteur à zéro. Pour redémarrer sur de nouvelles bases. Mokonziabou la lobby totia ba compteur na biso à zéro. 2023 oyeza année ya ndenge musu batata na ba mama. Mai mazali ko leka tozali ko mona. Yo zali averti. Mai mazako yali boso basi ba yebisa biso yango. Biso to tambola kaka na solo tozala bana na botosi. Pwete to sepela elongo na nzambe na biso. Yango na batata na ba mama. Lelo tozana match ya makasi. Ba pied gauche contre toute l'église. Tondimi yango. Toko koka. Se, oui ou non? Oui. Bobani? Oui. Pa Patrick Obagini? Baza mouke, l'église est là, pesa mouke. Ba, tika na yoko? Ah, nga yinza, nga we. Ah, baza mouke? Oui. Oui, parce que la fois passée.
joyeux. Joyeux. La victoire est certaine.
Amen. Donc, il y a des malades, moi.